Kambo ya esengo kukutra na bino banso bande kubalandi ya kanal Congo Television balinga lokolo ya Congo sango ya lokote ya lingala bipaye binso bozuri baku ya kolanda biso uta Kinshasa engumba mokonzi ya Republic Democratique du Congo esengo na motema batata bamama bandeko na pesi bino penza mbote tokumi na mokolo maposo mokolo moye tokopesa kabino sango lokota la lingala tokobanda na sango ya lelo pona koyebisa na bino te presidium ya Union Sacrée de la Nation na bokambe mia mona mboka Augustin Kabuya mwana bute bazalaki bongo na lekita wape pai bakabula ki makanisi nsima ya kosakola polele mbula matari eye mama Judith Sumi na tuluka kozala bongo mokambe na yango lekaki penza bone bone Fabrice Ngudi Kanzenza. Sima ya kubima ya mbula matari ekole kukambe mana mama Sumi na Judith bakambia Union Sacrée de la Nation bazalaki na likita ya biro ya mwana mboka Augustin Kabuya Kalumba bokutani bwango bosangisaki presidium nyonso ya Union Sacrée kaka bato babale bazalaki representé mwana mboka Vital Kamerhe mokambia Assemblée Nationale pe mwana mboka Modeste Bahati Lukwebo mokambia AFDCA na motuna ya koyeba soki krize ezali kati ya Union Sacrée de la Nation nsima ya publication ya gouvernement Augustin Kabuya ayebisaki ete krize moko ezali te nzoka nde soki mwa contestation ezali makambo ya mike mike oyo bakoki kolongola yango pe koyesa yango minene te. Augustin Kabuya akobaki mpona koloba te ata tension ya koapeize kati na Union Sacrée ezali te kulandisa mana makambo oyo ezali kulubama Augustin Kabuya yebisaki ete atikali kozala na lisolo moko na nzela ya telefone te oyo atalisaki te asepeli soki mokete na gouvernement ya mama Suminwa oyo nyonso ezali kaka makambo ya lokuta epai esusu mwana mboka Augustin Kabuya akobaki mpona koloba te lokola mosangisi to pe rassembler akoki kopesa likanisi moko te na oyo etali kobima to pe sorti ya gouvernement ya sika seoli bakoli yango abetaki sete mpo ya likambo ya mwana mboka Peter Kazadi Kankonde oyo abimi te na kati ya gouvernement ya mama Judith Suminwa koyoka ye koloba Augustin Kabuya alekaki mpona kotalisa te mwana mboka Peter Kazadi atikali ntango insonsime ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpe apesi longonya na bandeko baye baponami mpo ya kosala kati na mbula materi ya ekolo mpe azali frustre soki mokete olibakoli yango Augustin Kabuya akobaki mpona koloba ete bandeko basusu baye bazwami te na kati ya gouvernement baleki na kotonda to mpe kofelisite bandeko baye baponami mpona kosala mosala elongo na mama Judith Suminwa na kati ya gouvernement ya ekolo na bokusa mpenza bosimba ete nsima ya publication ya gouvernement ya mama Judith Suminwa Union Sacrée de la Nation ezali kobatela bomoko na yango lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana na ngambo ya Assemblée Provinciale ya Kinshasa APK kuna bosengeli koyeba te bantuma ya bana ya Kinshasa bango pe bakutanaki mokolo mwa lelo nte ya likitela bango wape pai balobelaki makambo matali misala mia bango kasi mpona koyeba ndenge kani makambo mango malekaki tozo yango na bilili ya mwana mboka George de Benke Babuli. Par groupe parlementaire et Tiamaki na Assemblée Provinciale Ngumba Mokonzi Kinshasa pona kokamba makita na bango ya Mobutu Zale na yango kino mobu ya nkoto mibale na tuku mibale na mwambi nyonso eselemaki mokolo mwalobi moleki na likita liye mwana mboka Levi Mbuta Sangu Pamba Kambaki oyo azali bongo president ya Assemblée Provinciale ya Kinshasa. Ba groupe parlementaire yango ezali Sambo AFDCA MLCP allié 4AC Nouvelle Ville de Kinshasa en marche UDPS Tshisekedi UDPS le salut du peuple UDPS le peuple d'abord kakabandeko ya ACP ya Jantinengo Bilambaka bango bazwamaki na kati ya molongo oyote Talantina mwana mboka André Kongolo rapporteur ya Assemblée Provinciale ya Kinshasa abeta kilo kole pona koloba boye la procédure veut que to voter na nukobengi saye. Et puis tant que tu bengi saye, nde siko ya roya. Donc exacte que non le loi yete. Non non. Ba population va retenir te que le loi yete akimi. Non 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 non. La procédure est na nuboye.
to salinga na interprétation et interpellation à on a kati assemblée plénière est voté pour ba bengisa ye ndeko uchi sala masikoyo. Donc à Rosala invité na prochaine plénière pour aya ko se justifier contre makamunyo so to reprocher ye na gestion ya entreprise publique oyo ya zakoka. C'est au Likitaliango Boyebakaete, ba député provincial à Kinshasa, Bandima qui pense le Kola Motomoko, Teba Kukako Benga, directeur général, ya direction générale de recettes de Kinshasa, de Jerka, Poyakoya Koyanola, Nabosenga, Yaba Keremi Beko, Yangumba, Mokonte Kinshasa. Lokole Yakungu Ndakisa Yambongwana. Ça c'est puis bande ko balandi tokoleka ko pesa bino sango to lakisa kibino na poso ye to zali na yango lobilo leki mokolo misra mitano to lakisa kibino ndenge kani mwana mboka Vital Kamerhe mokambia biro ya assemblée nationale azaki bongo na masolo elongo na basel to pe ba administrateur ya assemblée nationale ele kaki boni boni Pauline Mboyobwanka. Nanzela bokutani boye mokambi ya Assemblée nationale Vital Kamerhe azalaki na yango na basal tope ba responsable administration ya Assemblée ENA mokolo moye ya jeudi 30 mai 2024 boye bate mokambi wa yambo ya chambre basse parlement akobaki na kotali sa makanisi maye pona koyeba na kobongisa tope ko améliorer lolenge nini ya kobika malamu ya basali baye bazwami o esika ENA wana tomona ki ba directeur ba chef de division pe secrétaire général Koyanola na bokutani bwango. Ba bazanga kite na kosenga na mwana mboka Vital Kamerhe ete na nzela ya boye biboye ya mosala akoba na ino na kokotisela bango mbongwana mpona libiki na bango banso. Sima ya koyoka bosenga ya basali ya Assemblée nationale boye bate mwana mboka Vital Kamerhe akobaki na koyanola bango na kolaka bango makamo ndenge na ndenge oyo kosunga bango. Ya solo maloba ya mwana mboka Vital Kamerhe liboso ya basali ya Assemblée nationale epesaki bango esengo makasi na elikia te manso asili koloba eba bongo na kokokisama na manso bosimba te likitali elizalaki likindo lya mbala mibale uta asili kozwa mokumba ya kokamba bilo ya Assemblée nationale lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bobele na poso ye yebana mboka tulakisa kibino lolenge kani mbula materi ya ekolo esakula maki omiso mabato banso lokole ya Kongo to simba kiri bako yango mpona kopesa bino sango yango na lolenge loye. République démocratique du Congo esili kozwa ba ministre ba yeba kosala mosala elongo na mama Soumino Atuluka Judith mpona kokamba gouvernement ya République démocratique du Congo mpona yango bosengeli koyeba te gouvernement eye mwana mboka Judith Soumino akokamba ezwami na ba ministre motango 15 na misato kati na bango vice premier ministre bazali Motoba, ministre d'état bazali Liboa, ministre bazali 12 na minei, ministre délégué bazali Batobane pe ba vice ministre bazali Zomi yango ezali mosala moye tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na mama Soumino Judith basalaki pona kopesa na bana mboka bato baye bakozana na lotomo ya kokokisa bosenga batata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na nzela ya mosala bosengeli koyeba te bato ya sika basili kokota kati na mbula matari yango basusu ya karabatika na bibonga na bango lokola mama Eve Bazei Bamasudi ministre d'état pe ministre ya environnement abateli ebonga na ye prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo, Oyazraki, fils premier ministre, ministre de la Défense nationale, pays ancien combattant, Ake Nebonga, ya vice premier ministre, pays ministre de la Transport, on peut voir des communications, Patrick Mouyaya, Atika Nebonga Naye, Yamolobele Ambulamater, Yekolo Congo démocratique, et Longona Bande Kobasusu, Tokoli qui est Ambulamater, Eye, Mama Judith Soumino, Akoleka Kokamba, et Kuzrabongo Namostra, Monene Yakosala, ya kopesa esengo na bana ya Congo démocratique mpamba te na moyi ya lelo na ekolo Congo démocratique mpasi ezali makasi penza pe tozali kolikia te bana mboka bakoleka kopema na mosala moye moko salema lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Simon Akosakola, tu peux publier gouvernement ya sika ya mama Judith Soumino
beba kate na boko ba ministere ba sali ba tonde samaki na esengo ndenge ba mono kite ba ministere ba bazraki okamba bango ba bwaka ki bango libanda tolanda kubima ya gouvernement ya mama Judith Soumine Toluka epesa ki esengo Et paye à Boko Basali Nekolo Congo démocratique comme on a été, ba ministre ba Bazraki au Kambabango, ba Boaki Bango Libanda, Ndakisa, na ministère ya urbanisme paye habitat, Basali, ba Tondi Samaki na Esengo, comme on a été ministre na Bango, ba Boaki na Ebali, Talantina, ba Sepelaki, ba Binaki pe ba Yemba Kinzembo. Moko na ministère ya enseignement primaire secondaire et technique et pay wapi batsali batelseke sengo na bango comme on andenge ministre ozalaki ku kamba bango akangi bisaka azungi pay na ye tala ndenge le kaki Nyonso oyo ezali elembo oyo ezali kolakisa te moto oyo akotikala libela to pe libanga na kiti ya bokonzi azali te baye bazalaki lobi bakoleka ya lelo bakoleka kasi misala nde ekotikala mpona yango tosengeli kosala mosala na biso malamu mpona kotika bilembo oyo kotikala ekaniseli epai ya bato bakokita na nsima na biso ete ya yo lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana eleko tozali na yango bandeko balandi ezali bongo ntango ya elanga malili kozalaka mpenza mwa makasi na boye lokole ya kongo tokitaki na zando mpona kotala ndenge kandi bayimi mbongo mpe basombi bazali komilengele mpona komibatela na eleko eye tozali na yango tozwaki yango na lisungi ya Pauline Mboyo Bwanga mpe Claude Lola Kinyamba neleko eyelanga moto nyonso amilengeleke mpona komibatela na malili mpe bokono ya ndenge na ndenge na kosomba bilamba ya kolata oyo esengeli mpona komibomba talati na bapandisango bakendeki na moko ya bazando yenguma mokonzi Kinshasa mpona koyeba lolenge nini bana mboka bazali komilengele tomoni deja ke klima oyo ezoya deja mabe eza deja temps oyo nde mpona osomba biloko yango mpo so tokupa tepusani mwa ndambu biloko yango emata cher vraiment donc ta deja osomba ngo mone de euro ozomboka mamalei malembe osomba batriko mpona moni elango ezala makasi Koba mali deje bandi yango tozobonga mali mali tosombi ya mbana batiko na sombi ka mwa ya moko mana bazami ne me na sombi ka mwa ba msuna na sombi ya zulu ka mali mali mbe po na sombi na bango na ngambo ya bateki bwe bate moko ya bana mboka batali si ete uta tokoti eleko eye langa bilamba bizali koteka mama la mote yoka lokole vente za penza mubulu oko ya pe boyo tandi biloko teki yango te mokangi yango ka okenda Donc, il y a des marchandises tellement belles, nous avons des ordres de l'homme qui sont dans le dépôt. Ils ont été matés. Tous les clients sont les bazati. Tous les gens sont les gens, mais ils sont les gens. Tous les gens sont les gens, tous les gens sont les gens, tous les gens sont les gens, ils ont senti que non, bon, ils ont été recyclés, ils ont été capables de se retrouver. Mais ce que Banda, tous les gens sont les gens, ils ont été. Ce que j'ai logo nini na mboka ngo tozo bunda bunda mezo simba kate tozo bunda koteka meye simba pekate ozo kata mezo simba pekate donc ezo vraiment passe lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana
Sena poso yebande kubalandi tolakisa kibino ndenge kani bakambia MLC bazale kotambule pende pa yepona kosorola ilongo na bani ya prophète politique Jean-Pierre Bemba si me ama pono mi mema salema kine kolo mobu moleki mpona mbala yi bazale kibongo na district ya Mwamba abana ngomba mokonzi ya Kinshasa pe wapi mona mboka do mombenga akokambaka George Libenge Babuli Sima ya mapo na mima ya masere maki mokolo matuku mibale sanza ya zombe na mibale mobu moleki. Ngala ekomi na kacha Mouvement de Libération du Congo MLC. Lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo singa ya Pakebo. Ya kotambola mpona kosolola na bana ya prophète politique Jean-Pierre Bemba. Talantina, secrétariat général ya MLC. Na bokambe miyamona mboka Fidel Baba Lawandu Papa Lopango. Bazere kotambola na ba fédération inso mpona kosolola na bana ya MLC mpona mbala eye bazera ki na ngambo ya Moamba 2 oye kambe makana mona mboka do mombenga olibaku yango ba président komino ba membre ya fédération elongona ba structure spécialisée oye jamais na kati ya ba fédération bazera ki na bokutane yango pona koyoka maloba ya motuya maloba ya tina Oyo mwana mboka Fidel Baba Lawandu Tatalo Pango alekaki na kopesa bango. Tika toyebisa na binote, bokuta ni boye bozare bongo na ntina ya kuyebisa toko tondolo lulengeka ni processus electoral elekaki na kosale makati na kolo Congo Democratic pe lulengeka ni lingomba ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo singa ya Pakibo elekaki na kati ya maponami yango. Bokuta ni mei, bole kaki malamu pena esengo, talantina mwana mboka Valentin Guerin Govene, mokambia Mouvement de Libération du Congo MLC, nengumba mokondye Kinshasa, atundu sa matina esengo, pe ya beta kilo kule, pona kolo baboye. Le loa wana Fédération ya Mwamba 2, paske nakati ya Kinshasa, tozana Fédération Zoom. Mwamba 2 ezali parmi Fédération na Zoom. Musala Nangai, président interfédéral, est là pour superviser la fédération de Nyonswana. Et là, il y a spécialement le secrétaire général pour que Amon ait une fédération qui est là pour la ville de Kinshasa. Mais vous voyez bien, dans la fédération, nous sommes là pour nous faire un peu. Nous sommes ensemble pour que nous puissions savoir que nous sommes là pour la fédération de Nyonswana. Voilà pourquoi nous sommes là pour nous faire un peu. Ya solo, démocratie dans le mouvement de libération du Congo MLC. Ezere kotambola kitoko. Lokole ya kungu. Ndakisa ya mbongwana. Toko bana sango ya biso bandeko balandi. Sasa ya pipona kolanda mbuma nini moto asengere penza kolia. Neleko eye langa tozale na yango. Eyano nelesungi ya Pauline Mboyo Bwanga. Eleko ya elanga ezala kapenza ngonga oyo ememaka bokono ndenge na ndenge na nzoto ya moto. Loko la kosu, gripe pe bokono bosusu pamba te, bana mboka baike bazala kapenza expose na poussière pe bongo na bongo. Naboye, mbuma tope fruit ya lolenge nini esengeli koli ya neleko ena, pona kozala nzoto kolongonu. Kolansa mana motu na moye to sola ki na boko bana mboka, pona koyeba, Fui nini bazala kana momesano ya kolia neleko e ya elanga na boye toka bana mboka ndenge bayanola ki moko sima na moninga mingi bitabe na orange bitabe na orange na avoka ba tamso une fois par jour par semaine ou bien deux fois pour les achats ah so ina sepeli na sombi na lien Ça, pour faire sa effectivité pour autala awa ndokola ezatena te o ya kutani nango allié nzoka nde mwana mboka Christian Kamba o asala ka mombongo ya koteka ba fruit yepe abakisa ki boye ba prix ba client ba sombela ka awa ba prix ezat différent net ba concombre aubergine pomme de terre ete kama par kilo ba kilo mo koza ba 5000
2000, 2500. Bon, bah fruits, bah qui y a bah sont maramin, avocat, papaye, orange, pomme de terre, carotte, mangoustan, concombre, aubergine, banane. Fruits de patient, maracuja. Biloko bah sont maramin y a wana. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tokiteki mokolo malelo na komini ya bumbu mingi penze na balabala mukosu wa pepai, tomona kite balabala ena ezali ya kobeba mpebo soto na kati ya batala se mayelete. Tozi yango na bililibie. Tozali awa na balabala mukosu na komini ya bumbu direction Birmani Sayo. Esika oyo makoki ya kobika malamu penza ezali te, likolo ya bosoto oye tonde nesika yango. Bafandi ya nzinga nzinga bakoma na mimesano ya kobwaka biloko ya bosoto na batala se tope bakanivo lokola bilili bizali kolakisa. Nzoka nde biloko biye bazali kobwaka ekoki komema makama ya ndenge na ndenge na bokolongono bwa nzoto ya bato banso. Na boye longo na kamera na biso tomekaki kozwa makanisi maboko bana yesika eye beba bwaka kimbele epa ya bakonzi ya ngumba mokonzi ya Kinshasa tebale kana kosala manso na ntina ya kosukisa bosoto bebozali komonisama kati na balabala mukoso komeni ya bumbu direction Birmani Sayo toyo kabango ndenge balobi eza nzela mo munene na makambo tozo mo nzela eza ya ngote salite eleki mingi. Salité les filles, tous en a banni qui est batifoïde et en yon soit contemporain à basse. Ma fête à la province de Ponanzella. Donc ceux qui voulent les bêtes, maman en a venu au hôtel du colloque pour la nuit. Maille les filles. Sous cette bâtie, n'a point la bissoana et candina nous maille donc bissou à tout ça. Il sauce à Birmanie pour les autres. Donc moi et tes sont vous les bêtes n'a pas. Bonzamboka, bon qu'il a vu sur ma frère, bon terrasse au sombou les bêtes que l'on a raté, tout pépa, canon pour pépa, bon qu'il a vu sur ma fou le temps de délai, la typhoïde, la malaria, donc on va soutenir de 5 la ville, bon qu'il a vu sur ma. Ya solo. Tokoli kia tembele ya bandeko baye, ekole kalokola maina mokongo ya liba tate. Bakonzi ya komeni ya bumbu pe ya ngumba mokonzi ya Kinshasa, bakole kana kosala manso mpo na kopetula nzinga nzinga eye, natina te bandeko ya balabala mukoso babika na kimya penza. Lokole ya kongo, ndakisa.